Bonjour, bonjour ma famille, bonjour, j'espère que tout va bien. Voilà, nous avons vraiment on a une vidéo moko ya vite fait kaka nazo lakisa eloko moko ya mokieko na message question moko batuninga awa vraiment to bondela pour te recommander mon nom na maboko ya Nzambe. Éternel Dieu, Yahweh Topesio, merci, merci pour la grâce, merci Yahweh Nangolo Salibiso, to sangana lisusu na tango oyo kote bana ko partager. Kolotika kombo na ye kumba meni to la message lama lobela biso na moment to mito partager tikete o to mito sole kota kati na bombo ya bana no pesa la misale bota mba kitoko o ya yote to chasser yango dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Vraiment ba maman na pesi bino mbote et na kombo na Yesu. Vidéo ezaka vraiment mulaite parce que eza na vidéo moko na salaka awa na lakisaka ba soins intimes neni ya kozwa soin ya nzoto na yo likolo tina se na partie intime et tout nalakisaka gel intime oyo Saforel. Voilà yango wana nalakisaka gel intime oyo Saforel oyo ezali oyo nga nasalelaka nalobaki ba gel intime eza ebele. Voilà, ba gel intime eza ebele, gel intime eza ka oyo moko oyo te. Eza ebele mais oyo nga nasalelaka yango oyo. Et deuxièmement, gel intime eza rapona osokola juste libanda. Gel intime eza pona osokola juste libanda même si na citron ndenge na expliquaka na vidéo wana eza awa okomona yango so kotala na ba vidéo ya début eza na lata rouge. Voilà, donc eza même yango même citron eza eloko bakotaka na kati ya nzoto ya bomwasi te eza kosokola libanda parce que ezo éviter yo olongola basolo ezolongola basolo. Donc moi si oyo ayebi ko entretenir nzoto na ye bien te nzoto edégagera moi solo moko boye toyebi ba partie intime wana ndenge nini ezalaka. Alors yango nalakisaka gel intime oyo nga nasalelaka e nalakisaka mpe na citron façon ya kosalela yango citron kosalela juste libanda surtout mingi bakote ba entre jambe na biso kosalela ba entre jambe libanda et puis gel intime no soko fongoli yango boye kotie na mosapi e na maboko osokoli libanda s'il vous plaît libanda et liboso lokola sima mais na ndenge ya libanda sima toyebi déjà ndenge ezalaka. Voilà, donc gel intime eza ekotaka na kati ya intimité na kati ya nzoto ya bomwasi te ekotaka na kati ya nzoto ya bomwasi te. Gel intime na yo okosalela yango juste libanda okosalela yango juste libanda ntango ozosokola libanda otia yango osokoli bien kobimisa mousse ebimisaka mousse tellement ebele et puis ezalaka na parfum moko ya bien mais na impose te ke bosalela kaka oyo nga nasalela parce que nga nasalelaka Saforel ba gel douche eza tellement pardon ba gel intime eza tellement ebele eza ba sorte ebele parce que Saforel ko ba mosusu to asokola na ntina nzoto eza tina soin corporel donc osala na nzoto eza bato mosusu basokola na nzoto basala yango mpe nzoto mais nga napona na yango juste mpona soin intime na nga napona yango juste mpona soin intime yango na partageaka na bino. Donc mokoki kosala choix na yo oyo yo olingi eza tellement ebele. Donc yango wana gel intime eza eloko oyo bakotaka na kati ya nzoto te ntango ozosalela gel intime nao eza juste mpona libanda ntango osali citron na yo lekisi citron niki citron libanda s'il vous plaît libanda osokoli na citron na yo osokoli nango ndoko ya kotia gel intime na osokoli liboso osokoli na sima na yo. Voilà, donc yango nde na explikaki. Donc yango na bamama tozobeta sete na bopeto ya nzoto ya mwasi tozobeta vraiment sete na bopeto ya nzoto ya mwasi parce que bapapa ebele mpe bazodeklare mpona solo to mpe salite ya bamama eza vraiment malamu te. Mama propriété na yo ezala kaka mpona libanda te ezala kaka na soin ya bilamba oui na soin ya elongi ya maquillage oui mais propriété ya mwasi ebandaka na kati bopeto ya mwasi ebandaka na kati. Donc nzoto mwasi il faut ezala bopeto mwasi nzoto na il faut ezala bopeto kati ti libanda mwasi alumbaka solo te il faut koevite kosokola intimité na na basavo ya tioko yo oza na savo na yo ya tioko osokolaka nango kotia tioko na yo savo na yo ya tioko wana kokende kosokola ngo na intimité te kokende kosokola savo na ya tioko na intimité te oke kosokola ngo na intimité te. Intimité eza na biloko oyo eza mpona yango
soki olingi pe omoni na oke o nga na lingi na te na sala laka mai ya pamba na citron. Oui, parce que citron ezosungo olongola basolo. Citron elongolaka solo. Ozomona citron elongolaka solo. Ozala solo te. Otambola journée mobimbo tambola sesoni oyo moko sentir que o dégager te. O sentir solo wana te. Donc citron ezo permettre olongola solo. Gel intime ezo sentir que olongola solo. Yango wana ezelo ya kosalela libanda. Ezelo kwa kosalela libanda kokotisa ngo na kati ya intimité na yo te. Kokotisa ngo na kati ya intimité na yo te, c'est très bien et c'est très important. Maman mosusu atuni nga soki faut kosalela yango chaque jour. Bon, nga nasalelaka chaque jour. Nga nasalelaka chaque jour. Nzoto toyebi biso so intimité nde ezalaka. Surtout ceux qui ont un temps au sali grand besoin na yo tant sous la journée au sali grand besoin na pourquoi tant au yo sokola au sali ni citron ni gel intime au souka maïs c'est bien oui maïs zali mais faut au sali le logo côté logo ozo logo la solo ngai na sali la yango chaque jour nga na sali la yango chaque jour ezali logo ya kotie belé te eza pe logo ya kokotisa na kati te déjà tant au sali citron faut sali la citron avant yango ozomona tango okoti na douche na osopi mai orince nde citron na okoya kolongolola bapembeni kolongola basolo ke nango na nzela ya nsima epuis oyo otie na loboko osaleli toza bamama toyebi nde tosokola nzoto na biso différence ya nsima na liboso nde tosalaka voila tosali yango soki oza na posa oyokaka bate ya badetail ebele toza na groupe na biso ya whatsapp numero na ngai eza wana soki okontakte nga tokointegre yo na groupe ya whatsapp na biso ya LBM libala pe bizaleli ya mwasi. Voilà donc eza eloko oyo okoki kosalela yango ndenge olingi mpona question ezalaki ke liboso ou bien chaque jour ou bien kokota na kati non eza eloko okota na kati te déjà sokola nzoto na yo normal bien na savon na gel intime na yo soit na citron na yo donc kati na yo soko kosokola sopa mai normal ma malili mai normal mai malili osokoli nzoto na kati bio osokoli bien et voilà donc gel intime ni citron ekotaka jamais na nzoto mwasi ekotaka jamais tosala erreur wana te ta mosusu olukaki bien te obi oke osaleli na ndenge na yo obi mpe osombi gel intime oyo esengeli te peut-être ekokobiselo babiloko mosusu mais il faut faire très attention kosomba biloko oyo moko otangi omoni ke eza recommandé na soin intime. Il a recommandé na soin intime, c'est très important. C'est très important vraiment. Voilà des messages qui n'ont pour éclaircir les sources. Il y a na ça et la kananga saforel. Na ça et la saforel. Donc ba mususu ba ça et la kapé o ya ça lingi ya choix na ye. Ba mususu pe ba la kana différent. Na ça et la ya liboso, na ça et la ya sima. Donc ngai na ça et la kaka oyo nyonso mi pali. Donc na ça et la kaka saforel oyo et na citron ya onde na ye ba ko ça la soin intime nanga. Yango na yeba kosala soin intime nanga na mai ya malili donc to éviter vraiment kokotisa yango na kati to éviter kotia citron na kati to éviter tant tozo partager boy tozo te boy tozo l'accès oyo eza normal o biso moko toza na expérience wana tozo sala yango o biso moko toyebi ke eza ndenge wana eza eloko oyo soki yo moko po tangi okomona ke eza recommandé na soin intime donc oluka ko se compliqué na yo te koluka se compliqué te koluka pe kosala eloko moko boye te soki ndeni pour que eyela ba conséquence o mama wana te yaki alobaki non parce que biso moko tozosalela yango voilà les messages nazalaki nango mpona koéclaircir yango wana la gel intime ezebele okoki kosomba ya choix na yo okoki kosomba choix na yo mpo mwasi nzoto mwasi soki osokola yango bien te toyebi ke ebumbaka solo okosokola nango na mai oui mai eza bien mai ezali mais fo ozala na eloko oyo ozo éliminer basolo wana ozala na eloko oyo ozo éliminer basolo wana c'est très important éviter kobima solo avant mobali ayoka yo moko ozala bovandi bozo se sentir solo mo ezobima kati na ozala même à l'aise te eza vraiment bien te faut koéviter yango donc voilà nzambe apambola biso merci.